Nzambe ya Yesu ya Yesu atola ipanoso ya Yesu ekomema mabatu unana ekulusu ayo kafe babona Yesu Kristu ekomema mabatu Yesu unana ekulusu ayo kafe babona Yesu Kristu Yesu ayo kafe babona Yesu Kristu ekomema mabatu Yesu unana ekulusu ayo kafe babona Yesu Kristu alamu ya Yesu ali ekomema mabatu Yesu unana ekulusu ayo kafe babona Yesu Kristu. Amen. Amen. Ezali esengo mingi kosalela ye bote ye butu pe na moi azali koprendre soin na biso. Amen. Yango totiki esika pa ndeko bwalo totelema mpona kotanga liloba Nzambe na mokanda ya Philippiens chapitre 3 verset 10 à 11. Philippiens 3, 10 à 11. Otanga biso nyonso. Afin de connaître Christ et la puissance de sa résurrection et la communication de ses souffrances en devenant conforme à lui dans sa mort pour parvenir si je puis à la résurrection d'entre les morts. Osambela. Prions Dieu. Éternel Dieu d'amour, nous voici encore devant ta face. Nous savons que tu es Dieu. C'est toi qui nous as donné ce souffle de vie pour que nous puissions nous rencontrer ici pour louer ton Saint-Nom. Oh Dieu, nous sommes tes enfants. Tu nous as même connus avant la fondation de ce monde, oh Dieu. Tu nous as aimés. Tu es mort pour nous et ressuscité. Et nous sommes vivants puisque toi-même tu es vivant. Oh éternel Dieu, nous te sommes reconnaissants en ces moments. Dieu, toi qui nous aimes, qui nous guides. Et nous sommes ensemble ici pour t'écouter et pour te louer au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Tangi litia malamu kete Nzambe apesa biso ngulu ya grâce ya koyoka ye
kolobela biso na nzela makomi ya kososola liloba na ye. Amen. Ete liloba ngo evanda vuma katikati na mitema na biso yango esala mosala. Tukatangele biso na mukanda ya Philippiens chapitre 3 verset 10 à 11. Latine te tokoka koyepa Kristo na nzela na nguya ya lisekwa na ye pe na boyokani ya communion ya bapasi na ye kokoma lolenge moko na kufa na ye pone to soki tukoki kosuka tukokoka kokoma tina lisekwe ya bawei. Paul yaki elikiane ezalaki ete akoka kosekwa la première résurrection. Amen. Amen. C'est-à-dire kosekwa ya liboso oyo kosala ete bayenge beni bakoka kozala change pe bakoka komata na lola epai nini kuna tokokutana na kolo na mapata pe toke na fete de noces. Amen. Pe tokovanda na ye elongo na Abraham, Jacob, basantu nyonso. Amen. Wana nde ezalaki vraiment elikia ya Paul. Pardon, ya Paul awa katikati na liloba na Nzambe. Si possible à atteindre but wana. Mais d'abord, pona ko atteindre but wana, ye alobaki ete bongi na ngana kwa koyeba Kristo na nzela ya nguya ya lisekwa na ye. Amen. Amen. Yango lelo tokosolola sur la puissance de la résurrection. Nguya ya lisekwa na Yesu Kristo. C'est-à-dire liboso yo okoka kosekwa, faut yeba nguya wana. Faut expérimenter yango. La puissance de lisekwa na ye. Pe na sima baye koyebisa biso ete kozala pe na communion na ba souffrance. C'est-à-dire que kondima pe ezali pasi. Amen. Amen. Ndeko na bisa lobi eyaki na mwana mwasi moko akendaki pa ya motei moko munene asengi ete alobi ete Nzambe ndeko abondela mpona ye Nzambe apesa ye motema mulayi motema munene, la patience. Nkabi bo ça va tobondela. Amen. Amen. Tango bandi kobondela weki ndeko wana azobondela lobi Nzambe pesa mama oyo ba problème ebele na vie. Ya kachabite nazobaki ndengo wana te nazaja ba problème ebele. Nzambe apesa nga motema munene. Motema oyo ya patience. Ndeko lobi mais oui yango nde nazosenga. Amen. Amen. Yango nde nazosenga pono za na motema munene il faut za na ba problème. Voilà. Amen. Amen. Dans Jacques chapitre 1er na verset 3. Jacques chapitre 1er na verset 3. La Bible dit sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Amen. Amen. Ba épreuve wana surtout so ezakati na kondima. Biso ko sambela ba problème pe ya kebele. Mais ba épreuve wana ndezo salete okwa kozwa mutema mulayi. Amen. Amen. Eza facile te. Nzambe apesi promesse yo ozali kozela bato bazali koseka boye na boye mais esengi ete meno ozala na mutema mulayi. Amen. Amen. Dans Romains chapitre 12, dans verset 12. Bible dit réjouissez-vous en espérance. C'est-à-dire bo sepela kakati na elikia. Soyez patients dans l'affliction. Amen. Amen. Vous en mutema mulayi kati na ba problème. Voyez la bino. Alors persévérez dans la prière. Alléluia. Amen. Tango ba problème ezali koya, izo sengete tokoka maintenant kozala bato na mabondeli. Tuumela katikati na mabondeli. Tozali na elikia mais tozala na mutema mulayi. Parce que ba problème koya kaka. Amen.
Amen. Amen. Dans Éphésiens chapitre 2, dans verset 8. La Bible dit, car c'est par la grâce que vous êtes sauvés par les moyens de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Amen. Amen. Pone tezali na nzela na ngolu de biso tobikisami. Oyebi te Bible elobi ete ndimela Yesu Kristo okobikisama yo na libota no mobimba. Me kokozala pe na kati ya libota ba problème ezangaka te. Mwana moko azali vraiment dérouté. Aza kobundisa yo makasi. C'est aussi eza super tribulation, ezali affliction. Oh yeza katikati na yo. Amen. Bible nde lobi te ndimela Yesu Kristo okobikisama yo na libota no mobimba. Mais okoki ko obligé mwana wana te. Ke ye akoka kolanda yo, akoka kosala volonté na yo lingi. No ezande ngolu. Amen. Amen. Bible lobi ndenge nini Israël yaki ti kobwaka Nzambe. Puna nini zaki bana na Samuel. Kapite Samuel azalaki nganga Nzambe. Totangi apakia 1 Samuel 8 okiti. Moni tazaki nganga Nzambe. Tangu ya komi mpaka a établir bana na ye bazala na nganga Nzambe na place na ye. Mais bana wana bayaki destiné te pona musala wana. Et ils ont amené des troubles na kati na Israël. Amen. Amen. Petit Israël a kolobete non. Pa ndenge bana no baza ko sala boye to préférer ko tozwa mukonzi oya ko kamba biso. Amen. Donc nyonso ezali ngolu na za. Alléluia. Amen. Tukalobi midi ko musa ko mona lobi tala ngana yambi message. Mais naza koka. Oui bango na koka pe babala na kana bali pe handicapé lokola nga. Toboti mwana liboso abimi pa handicapé. Kusuka wana te ya mibale pe ya mwasi abimi pe kana handicap. Koleko ya mobile akomi na 30 miso bekufi. Tukaza kosala kutu nini ki azosenga amiboma. Kolo bobonde bande ko bobonde la ponanga. Amen. Amen. Ce sont des afflictions. Kuzala héros ezaka kate to mona yango ke ezala ilokola Goliath ko beta ba Samson kozwa mino ya nyama moko kubuka batu non misusu bayaki pe basiye bango. Ba bomi bango me ba bengi bango ba héros. Amen. Babete kati na ba souffrance nyonso wana tozalaka batu na mabonde. Amen. Mais totika elikia te. Amen. Tokangama toujours na elikia na biso. Ponete tobikisami na makasi na biso te. Bible vite ezali nde na nzela na ngolu nde tobikisami. Amen. Amen. Na titre chapitre 2 na verset 11 Bible lobi na biso ete la source du sali ya lobiko nyonso ezali ngolu. Car la grâce source du sali ya nyonso. Titre chapitre 2 na verset 11. Car la grâce de Dieu source de sali pour tous les hommes a été manifestée. Alléluia. Amen. C'est-à-dire ngolu. Tunzamba sali ngolu te. Même aux mwana ya pasteur. Ils n'allaient jamais autant que mon de père en fils, non. Parce que tata zalaki pasteur, ngai pe na komina, soka zate to comme kolonga na place na. Non. Mais c'est une grâce. Amen. Zamba sa la grâce. Talabana Samuel ndengeni babemi désordre. Na yimoko papa kwa kolobeti ngana seli nzambe mo likambo nini. Amen. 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 Job même moi chaque fois kimi na ye Job. Basi na ye. Bite chola nzambe yo tosala yo kufa. Mais Job ayebageti nazana consolation. Amen. Amen. Abita tai banyama onini ba ver bale nzoto na ngai na kufi mais moi je liki ezali na ngai te na komona ye. Amen. Na komona ndenga zali. C'est-à-dire que ba affliction ezo salete to kwa kozala patient. Kuta la condition na ote. Ndenge nini ngana za boye mbongo ezate makambo eza kutambula te Dieu connaît ça. Amen. Tout est grâce. Bana na kobenga baya boyenda misusu boyi na ye. Tout est grâce. N'en fait même pas un problème. Yo bonde la kaka. Soyez persévérants katikati na mabonde. Dimela Yesu kobikisa ma yo na libota na mobo.
mais libota na pe fo yamba évangile bo yamba évangile na makasi na yote musakola lobeto kozo babafle na yo bimisha oza kuganga bongola mutema bukonzama bongola mutema soki nzamba simbi mitema ya batu wana te bakobongola te. Amen. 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 C'est-à-dire que Dieu doit agir. Awa tozongi na mukanda ndeko atangi na Philippiens chapitre 3 na première na Philippiens chapitre 3 na verset 10 na première partie wana, afin de connaître Christ et la puissance de sa résurrection. Yabina nyonso tu nangina yebana Kristo pe nguya ya lisekwa na ye, la puissance de sa résurrection. Amen. Amen. Wana nde ezalaki souci oyo ezalaki katikati na ntongo. Ta babi koyebi na puissance ya résurrection na ye, kusali koyeba Yesu na kati ya intimité na ye. Amen. Amen. Na profondeur. Mwende tokoteya wa eza na dwi toyebi na ndenga liloba. Tozoteya liloba na Nzambe. Mais maintenant me koyeba ye na kati ya nguya na ye. Na mukanda ya Matthieu 12 na verset 40. Matthieu 12. Ah, Bible etatoli boyete. Car de même que Jonas fit 3 jours et 3 nuits dans le ventre d'un grand poisson, lolonge moko Jonas asalaki mikolo misatu na kati na libumu na mbiso monene. De même le Fils de l'homme sera 3 jours et 3 nuits dans les seins de la terre. Ezali pe lolenge moko mwana na mutu akosala mikolo misatu kati na kunda. Amen. Amen. Ah, bazo parler biso si déjà o ezalaki lisekwa na Yesu Kristo. Yesu nde azalaki koyebisa bango. Tomonaki yango mokolo oyo ya Pâques. C'était une grande bénédiction pour na pe biso pe pour na bandeko mosusu. Qualité ya pe kendaki pe mwa musika. Amen. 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 Ezalaki mapamboli pe pour les autres. Koyeba awa Bible lobete lokola Jonas kati na libumu na mbisi asalaki 3 jours. Evite mutu soki akufi premier jour nzoto eza nanu boyeboye, deuxième jour ebandi déjà kobeba. Amen. Mais eza nanu. Mais troisième vraiment jour nde ekotaka vraiment na corruption, c'est-à-dire que maintenant comme il détruit solo. C'est pourquoi Jésus-Christ a salaki 2 jours, Zamba kokako besala kondimatete ye akwa kosala 3e jour kati na kunda. Non. Et le 3e jour abimaki. Amen. Parce qu'il comme maquette, je ne permettrai point que mon sein voie la corruption. Na koyi kondimateke oyo ya ngai akwa komona o ezali kopona. Nzoto na epola, non epola kite. 2 jours, 3e jour Zamba misaki. Pe ezalaki déjà ilaka. Lokola Jonas asalaki 3 jours, 3 nuits na libumu na mbisi. Ye pi efo asala yango. Mais maintenant na se, monaki signification ya pakwa. Ya lisekwa, ya kufa pe lisekwa na ye. Konyokwa ma pe kufa na ye. Yango nde tosololaki nango en profondeur. Mais pona bima, il fallait nguya moko ezala. Amen. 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 Jonas mbisi nde ebokaki ye. Mais et pas c'était une puissance, la puissance de la résurrection. Oui, c'est là qui était ye abima katikati na kunda. Jean Paul Tatoliango, dans Jean chapitre 2, dans verset 19. Aïe kosolo là maintenant en profondeur sur les Sesewana. Jean chapitre 2, dans verset 19. Jésus leur dit, détruisez ce temple et en 3 jours, je les relèverai. Amen. Amen. Babete, yo, bino boku akoboma nzoto oyo, temple oyo, yaza ko solo na tina ya nzoto na ye, pe na 3e jour yango ekotelema. Baba msuba oloba salaki 2 jours. Non, l'état biblique de catholique, il a fait 3 jours. Amen. Amen. C'est ça qui 2 jours. Premier jour, 2e jour, 3e jour abi. Amen. Payer moka tatoleta talobete beaucoup kako détruire temple oyo. Et la Bible dit les Juifs disent il a fallu 40 ans. Bon bazao kanisa temple wana oyo ya Salomon atonga. Babi bambule belé.
Mais dans le verset 21, la Bible dit, il parlait du temple de son corps. Pour Yesu Christ abimana kunda, il fallait une puissance. Une puissance na lycée quoi. Et pour la lobete, ngai maintenant, avant d'expérimenter même lycée quoi, na bungi na nga na ye bankolo na ngai, na nzela ya nguya wana. C'est-à-dire, na profondeur. Kaka na nzela ya malobate. Mais Nzambe maintenant côté sabiso encore na profondeur où ils likia na biso. Dans l'espérance tozana yango. To lembate jusqu'à ce que toko passer de la foi à la vision. Amen. Nzambe azali Nzambe akokokisa yango. Na mukanda Luc chapitre 17. Luka. Partie à 26 à 30. Luc 17, 26 à 30. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même au jour du Fils de l'homme. Oye komaki na tango na Noa, yango pe kokoma na tango oyo ya mwana na moto. Les hommes mangeaient, wana bat bazalaki kolia, vivaient, bazalaki komela, se mariaient et mariaient leurs enfants, jusqu'à jour où Noé entra dans l'arche, les déluges vint et les fit tous périr. Amen. Amen. Yala ina motea azali kotea, me bat bazali kolanda yango te. Bazali kosepela, kolia komela. Bible comme 28 babi, ce qui arriva du temps de Lot arrivera pareillement. Ndenge moko ezalaki na tango na Lot, yango pe kokoma. Bomo yo tozali komona, lelo yo zomonete, c'est tout, surtout le diable utilise les femmes. Amen. Au monete a déshabillé bango partout. Au monde a des femmes vraiment pratiquement à moitié ni. Yango ndezaki na tango na Lot. Bible bete, les hommes n'avaient même plus envie ya basi yango. Et ils commençaient à se marier entre eux. Dès que tozali komona. Une vie de désordre. C'est à ce moment-là. Na tango wana ke mwana na mutu akomonisa. Au verset 30, il en sera de même le jour où le Fils de l'homme paraîtra. Et kozala lolenge wondenge moko mukolo yo mwana na mutu akomonisama. Le Fils de l'homme part. Pour ezalaki promesse. Monete même na tango na ministère mosakoli, ministère ya mwana na mutu emonisama. Amen. Ça koyeba ba secret de cœur déjà. Et Bible le bete biso pe na tango na sukoyo. Tukoyeba siko Yesu Kristu na kati ya puissance ya lisekwa na ye. Batu balobete tongi tomona miracle, abina kolakisa bino ka miracle moko ya Jonas. O Nzambe atiki pe asengi ete na tango na suka tokomona nguya na lisekwa na ye. La puissance de sa résurrection. Yango nde Paul alai na posa. Abete na yebiye na nzela ya makombi. Mais maintenant, il faut naïbe na intimité. Na quitte encore en profondeur. Amen. Na kokako yeba ye, na bozindo na ye, na nguya na ye. C'est ça notre espérance maintenant. Avant de passer dans la deuxième étape où ils allaient être, lycée quoi. Ou va changement ya nzoto na biso parce que nyos ba okufate. La Bible dit que les morts en Christ ba ngonde ba kosekwa. Amen. Amen. Et puis ce levement tokozala changer. Mais avant on a faut toyeba Nzambe oyo tozali kosambela na puissance ya lycée quoi. La puissance de Misa qui est Jésus Christ d'entre les morts. Et la Bible dit si l'esprit qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts habite en vous. C'est-à-dire molimo wana il faut vendre kati na biso. Amen. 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 Yango ndeze likia. Yango ndeko ça la différence. Tout le monde a dit tango David ayako doit nkolo. Tiketo ya suka azala lokola ngai. Amen. Ndi yazala ki roi. Mais bongete oya suka azala lokola David. Depuis le bête na église ya commence non, il n'y avait aucun indigent. Parce qu'il y avait puissance à lycée kwa kati na bango. Yango ndeko salete makambo minene et tout ça la différence ezala. Na mukanda Acte chapitre 2. Dans verset 22 à 32. Acte chapitre 2. Wana Thomas Paul a joué écriture oyo
pona kozongisa ngoma na esika na ye na esika na yango yazalaki ntoma bebete nzambe asololi monaki yango te sur l'histoire du salut nzambe asali buku na ye pe apesi bato basakoli batatola yango pour annoncer eza différent na histoire oyo ya biso toyekolaka na mokili c'est-à-dire étude du passé yo faut osala nano osali vi na yo nsima bakomi histoire na yo mutu wana asalaki boyeboye abotamaki na tel date akufi boye non mais l'histoire du salut nzambe akomi buku na ye amen akomi deja yango na avance pe makambo wana apesi bato batukoka koannonce yango kotatola yango pe ezali kokokisama na ntango oyo nzambe azali biso tozali na bato tozali na temps nzambe azali oyo kombo na ezali le je suis lui il est présent il est l'éternel asali livre na ye mpo na ye makambo ne ezolekaka lelo bino nde ozomona ete 1000 ans 2000 ans 6000 ans te mpo na nzambe liloba ne eza kokokisama mpe esi esalama nde tobete nyonso ezali ngolu okoforce mutu me nzoka aza ne na ngolu na nzambe te la Bible dit aucun élu ne se perdra moko te oyo azali mopondami ya kobukula jamais mais yango esengi te ke to abandonner bango maintenant toujours kopesa liloba amen toujours kobondela na tina na bango jusqu'au temps marqué. Acte na chapitre 2 à partir du verset 22 awa petolo molimo econduire ye azwa vraiment écriture makomi oyo ancien testament mpona koexplike bango makambo nini ezali koleka na ntango wana alobi te homme Israël bino bato na Israël boyoka liloba oyo Jésus de Nazareth, cet homme à qui Dieu a rendu témoignage devant vous par les miracles, les prodiges et les signes qu'il a opérés par lui au milieu de vous comme vous le savez vous-même. Awawa azosolola na tina na Yesu Christ. Abete tangu Yesu Christ azalaki kaka kote ya kaka te. Amen. Ezalaki liloba kaka te. Non. Kati pa Yesu azalaki ba témoignage ezalaki. Abi kati na ye miracle ezalaki. Amen. Makambo minene ezalaki kosalama, ba signe ezalaki koopérer. Cet homme livré selon les destins arrêtés et selon la préscience de Dieu, vous l'avez crucifié, vous l'avez fait mourir par la main des impies. Kasi ndenge nzambe déjà alakaki. Munite même Pierre. Donc tout monde akayaki na idée na ye ya bumutu. Okoki kokufa te. Non. Même au canon na nzambe. Amen. Déjà comment magete il faut akufa. Amen. Abete ya ekokufa selon destin na nzambe. Ndenge nzambe a prévoir. Pas ndenge muto prévoir. Non. C'est-à-dire oyo yo soko zali ko sambela yebete nyonso zali ko komela yo ezali destin na nzambe. Amen. Yo ndima ba affliction, ndima ba pasi parce que nzambe ebe pareil ni azali ko lekisa yo. Amen. Ti okokoma na bénédiction na yo. Tandenge Joseph anyoko maki. Bateka ye mabe, bakanga ye mabe, bamema ye boye na boye mabe, mais azaki na lipamboli. Amen. Jusqu'à ce qu'il y ait koma na lipamboli na ye, et même libota ndenge nzamba lakisaki bango nyonso bakitaki na makolo na ye. Na verset 24. Dieu l'a ressuscité en le délivrant des liens de la mort parce qu'il n'était pas possible qu'il fût retenu par elle. Alléluia. Amen. Babete nzambe akangola ki ye katikati na kufa wana. Il a délivré Jésus-Christ. Parce que na oza na puissance alise kwa katikati na yo kufe koiko kanga yo te. Amen. Yo mweli te posa na biso lelo ezali te tokoka koyeba nzambe kati na puissance alise kwa na ye. Théorie peze ebele. Mutu aza ko inventer na ndenge na ye makambo. Surtout so bokoti na ba internet o makambo komona beba. Ba passer bakomi kosala n'importe quoi. Mutu sa okita na mutu ka boboche mukongo na ye anyati bino. Mutu bana apesa bino libati ya molimo santo azali ko beta bino ba chicote. Mais tout ça c'est l'homme. Amen. Paul a lobete non ngai fona ibe en profondeur. Ni ne salaki te Yesu Christ abima na kunda. Il y avait une puissance. Amen. Et pour ça, il y a Paul là qui était avant na kende. Na kwa kokufa na yeba secret wa. La puissance de la résurrection.
Bible lobi ete awa kunde kukai kokanga yete. Car David dit de lui, je voyais constamment le Seigneur devant moi, parce qu'il est à ma droite, afin que je ne sois point ébranlé. David habite vie na ngana zaiko mona kaka mokonzi. Nassé, aussi mon cœur est dans la joie et ma langue dans l'allégresse, et même ma chair repose avec espérance. Habite kunda ya David soko kyo kokuta yango me kunde zalaka kaka bozoki no kotala kunda. Mais nzoto zali kuna esi baby même mulimo ya mutesi ekei. Amen. Amen. Mona ki pa ni ko iko kendi. Secret après la mort et monisamaki na tango Yesu Christ akufaki. Petango yeko seka. Est-ce qu'il y a une vie après la mort? Suba kanisa kasoki mutakufi esili. Non, il y a une vie. Amen. Amen. Soit tu es dans le paradis, soit tu es en enfer. Voilà. Au verset 27, car tu n'abandonneras pas mon âme dans le séjour des morts. Pour n'être yo okotika molimo nangaite katikati na kunda. Et tu ne permettras pas que ton sein voie la corruption. Pe yo kundimate ke moumbu moyenge beninayo akwa komona kopola. Oyo déjà David azalaki kotatula yango. Il avait déjà prophétisé ça. Zamba komaki livre na ye, il a donné au prophète ba annoncer yango. Maintenant accomplissement na yango wa Pierre azongisi yango mana isika na yango. Abete déjà David alobaki. Webi teta Zamba za ko isalela na basakoli. Okanisete za ye moko azo vivre. Amen. Amen. Umoni tango David, moni David alobi te bazwi maboko nanga ba beti yango basete. Na makolo nanga ba beti yango basete. Mais muto azalaki wana tango David azoloba meme mokonzi. Maboko yango eza ndenge nini? Lakisa na maboko to mona basete wana. Amen. Amen. C'est-à-dire le Seigneur prenait possession ya ba prophète na ye. Pona kotatola oyekoya. C'est pourquoi on dit le même dans le message à William Branham, on comprend le thé, mais on dit le rôle ensemble. Non, tant que Nzamba zalei kozwa ici kana ye, azwin zoto na ye, ezaki su yete. Amen. Ben abete même biso Nzambe tango utiliser biso, po ezana tango po tous ala ba esclave. C'est-à-dire oza destiné na mutu wana. Tuka dwi alobi okende mbanda ka okokende, pe ya kobolezala nayo, yenda koloba nayo. Maintenant, je prends l'assemblée sur mon contrôle. C'était l'esprit de Dieu qui prenait le contrôle de l'assemblée. Mais ce qui est évité, ndenge ni mosakoli. Zamba zo na basakoli na yo ko mona eta kominza. Toujours mona mena zamu ta mugazo de raisonner. Awa balobi était déjà David a tatolaki ta lobité, qui ne permettra pas que ton sein voie la corruption. Était hier le troisième jour. Non. C'est le troisième jour, nous avons été bandits. Premier jour, deuxième jour, azana no intact. Troisième jour, ale bima na kunda. Zamba kokaye ko permettre. Il y a une puissance. Où est-ce que Yesu Christ koka ko bima na kunda? Et Paul ngai kai ba puissance wana ezali ndenge nini? Pe Zamba bete puissance wana faut vendre kati na biso. Amen. C'est notre espérance. Eliki na biso. Il faut tozala katoiba eloko nini tozali kozela tokomi na tango nini na verset 28 tu m'as fait connaître les sentiers de la vie. Amen. Amen. Première des choses pour l'andimete c'est vrai Nzambe alakisi ye banzela ya bomoi ndenge kwa lobi yango wete c'est dans la révélation. Amen. Amen. Ozuka la parole. Tu m'as fait connaître les sentiers de la vie. Zela o na bomoi. Ezali nzela ya révélation. Amen. Zambe nda fungula kuma liloba. Eza na classe te. Ukoyeba liloba na nzela na nzoto te. Soko zwi na mukanda ya Marc kuna na partie avec Marc chapitre 7 na verset 13. Kolo alobete bozwi liloba na Nzambe bosilisi yango makasi na nzela ba tradition na bino. Amen. Amen. Bozwi makambo bukoko bokotisi na makambo na Nzambe. Et likambo na Nzambe esali neza su na force te parce que problème ya diable c'était ça dès le début à ça la paix royaume na ye.
mais un royaume où ezali ekoki ko se multiplier te parce que nyonso ezali mélange ekoki kobota te. Omona siko masango musu ezali masango okolia masango vraiment okoni lisango le mais musu bazosala masango à partir ya ba engrais chimique. Omoni bakoni yango bakoni boye mais masango ne botaka te se multiplier te fabriqué par les hommes. Amen. Amen. Même bakone bif bakomi ko fobi ozonu mona ozolia neti musuni meza yango te. Travailler. Batu basali mélange. Misusu mélange bazwi nyama, bazwi cheval, bazwi na nyama mususu onini. An, donc bakoboto ba multiplier bango baboti. Bango babota ka mille. Mille wana c'était un animal azaka zoba. Azaka nena maile. Et les mille ne se multiplient pas. Akoki ko bota te. C'est-à-dire quand vous mélangez la parole, ekoki ko ça les fait mon côté katikati. Amen. Umuni ke komi kaka liwa. Yango zomone te malobo bazako te ya bato. Zo memela ngo plutôt maladie. Amen. Ils ont memela ngo ba problème. Amen. Inkula sala ki promesse te je vais restaurer la parole. Amen. Et vous en avez un classe te nanzenga dans autres te abi le sang et la chair non. Abi si Pierre ezali makila te, ezali nzoto te, mais c'est mon Père qui est dans les ciels. C'est la révélation là. Pendant qu'on est le chemin de la vie, et comme maintenant il faut que le Seigneur te révèle la parole. Et il fallait que Jésus Christ attende que liloba. Akwa kokufa, péassez quoi. Azali kwa momboto bakona ki ya pur. Pone kwa kobimisa momboto misusu ya pur. Amen. La sémence, la parole c'est une sémence, mais la pure parole. Awa peto la vie vraiment écriture wana azongi sango ne sika na bango pona ko expliquer bango makamuni nezali ko lekana tangu wana. Tangu yo ozwi liloba ekosuka wana te kola lobete ti me remplira de joie par ta présence. Alléluia. Yo ko tondisanga na esengo na présence na yo. Liloba epesaka ba promesse, epesaka bisengo. Mais ba promesse na Nzambe il faut na mutema pona yeko kisama. Amen. Ezaka di tiko takte. Nzambe azo parler biso siko si la puissance de la résurrection. Abete il faut comme Paul toko kakoyeba yango. Toko expérimenter ngo toko tana intimité ya Nzambe. Kuiba puissance esalaki te yabima na kunda. Amen. Mais c'est une promesse qui est donnée dans la parole de vie. Amen. Amen. C'est ce sentier de la vie. Mais ça risque facile, tu sais. Soko tangi na mukanda ya Genèse 18 kuna à partir avec verset 1er til na 14. Omonete ba ange misatu ba yake pai na Abraham. Amen. Mais Abraham atsotola ite kati na bango moko azalaki Nzambe. Amen. Mais bato misu bazi ba révélation non kune ezalaki 3 personnes, c'est-à-dire Père, Fils, Saint-Esprit. Non. Il y avait 2 anges plus Dieu lui-même. Amen. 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 Yango abengaki mon Seigneur. Kolo nangai. So nazwi grâce pa ina yo. Nyonso zangolo olekate. Amen. So ina zwingolo yaka kota na ndako na. Kota lia. Amen. Amen. Vanda to sikoloma to bongisa biloko lia. Bato musu ba oteya bango te balobi te oh non. L'église bimi ebele na pona nazala musantu. Nakoki lia musunite. Balianga bango baliaka makasa. Mais balobete Abraham abomaki un veau. Amen. Amen. Abomi mpe meme alambe likolo Nzamba le meme. Ezaki musunite. Yo on est obligé parce que baliaka matiti. Ye moko Nzamba aliaki. Oya Abraham asalelaki. Amen. Amen. Pesima atoni mwasi no azapi. Waza kuna na kuku. Habite à la même époque. Alléluia. La péché et la cas. À la même époque, Sarah aura un fils. Mais elle a qui pour facilité. Tu as tali âge naïe, atali âge à Sarah. Ils ont qui passe. Tu as yebisi bato tengana kobota mwana bat babanda iko sekai. Ils ont qui ba tribulation. Biloko facilité. Amen. Biloko ils ont dépasser connaissance tabac. Koye bete na tangu na suka. Bible bete comme ils ont na tangu na Lot. Amen. Amen. Et vous allez peine attendre na biso. Les gens étaient distraits. Babala, malamu, bakeko sala boy na boy mal. Mais liloba na Nzambe bazo tenir compte na ngote. Babete jusqu'à ce que l'autre yaki ko bima.
Amen. Amen. Habito olakisinga sentier na ya bomoi mais okopesa ngai pe oyo ya bien. Tu vas me remplir de joie par ta présence. La présence oyo ya Nzambe tukiza katikati na yo ezali histoire te. Diki toko mono yo pour le moment eza community ba fable. Habito landa prédication moko a frère Branham. Alobi ete tango nazote naza mutu moko akufa kiawa azakati na biso. Amen. Il y avait un homme. Babi, est-ce que Moutanga Goromona, Moutanga pas téléminga, bat babeti mabok. Amen. Abi, comme na zalai koteya, Mouto ya kwei. Moi, si ne loga zaki munganga ka simba ebo alobia et c'est fini. Acha akei. Mais oki nzamba alobi na ye loba. Amen. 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 Abi sinkolotike ete puissance ebimisa ko na kunda. Etelimisa Mouto. Amen. Pe Mouto na télémaki. Et tant que zalai koteya, Mouto na zaki un témoignage. Katikati na baba. Même Yesu Christ, yaki moyeba simba ezalaki te des fois parce que Lazare azalaki wa. Bi moto ya kufaki aza vivant wana. Avant de pembeni. C'est un témoignage. Neni bozo lobeta osala makambo te. Boko lobeka azali demo. Parce que moto ya kufaki ye abimise na kunda. Et bazaki na réserve même pour na kosimba Yesu Christ. Amen. Amen. Et Bibli etatolia ouais, tu m'as fait connaître le sentier de la vie. Maintenant tu dois nous remplir. Maintenant il faut remplir la présence naïe. La puissance de la résurrection, c'est la présence de Dieu lui-même en esprit. Quand il a eu. Amen. Amen. C'est-à-dire que la source ba fable était. Maintenant comme on a le coup là, tous ça la blague. Nous sommes dans la parole. Amen. Nous sommes dans la révélation. Amen. Et le Seigneur veille sur sa parole pour l'accomplir. Amen. Jérémie chapitre 1 verset 12. Abete nazali kokenge la liloba nangai pona na kokisa yango qui me remplira de joie par ta présence. Amen. C'est une puissance qui fait que Dieu est avec vous. Amen. Même dans Golgotha, Bible dit que Dieu était en Christ, Amen. réconciliant le monde avec lui-même. Et ce qui nous a tu deviens un temple du Saint-Esprit. Amen. Tu deviens un petit Dieu. Yesu alobi mais bozo condamné nga pona niso na lobi ke nazamwa na nzambe. Mais lobi nini? Si vous appelez Dieu, c'est à qui la parole de Dieu est bienvenue. Batoyo bayambili loba na nzambe. Quand le loba sera manifesté, sera comme de Dieu. Amen. Banzambe meyamike. Amen. Amen. Yango dani Jean Pierre ako yebisa bango abite bozotala tanga bikisaki muto ya zai ko mukakatano ya kotambola. Bato bazolo misu balobi ete banzambe bakiti na se. Abi pourquoi bozotala lokola biso bato tosali yango te Yesu Christ wana. Amen. C'est lui qui est au milieu de nous, il est vivant. Amen. Amen. Tukoki ko koma maintenant na verset toke na verset 31. C'est la résurrection de Christ qu'il a prévu annoncer en disant qu'il ne serait pas abandonné dans le séjour des morts et que sa chair ne verra point la corruption. Pour nous kolakisa binote dilubana eluba ki eke ye akobima na kunda ete ye azali na bomoi yango nde kokisana ete azali katikati na biso yaloba ki na mukile komona ngai te me bino bokomona ngai posi na kozala katikati na bino je serai avec vous. Amen. Amen. Dans Jean 12, 32. Bible oui, et moi quand j'aurai été élevé de la terre, j'attirerai tous les hommes à moi. Amen. En parlant ainsi, il indiquait de quelle mort il devait mourir. La foule lui répondit, nous avons appris par la loi que le Christ demeure éternellement. Amen. Dieu savait que tant qu'on gagne na kubako tombo langa lokola mwana na mo. À ce moment-là, ba oyo yangai bakoya. Bon babi meto yebi que Christ akufa kate. A vivre éternellement. C'est-à-dire bazala qui bloqué, il n'avait pas la révélation. Amen. Amen. Comment donc tu dis il faut que le fils de l'homme soit élevé? Qui est ce fils de l'homme? Yo monite nyoso zalika ka révélation. So zamba fungolo makomité. Même ceux qui diable ayeba ki ete oyo wana lingai ko boma, ezalaki nzambe, alingai ko boma ete. Azaki na ba doute, eza ye to yete. Amen. Aba mutango ya za Christ mais maintenant il faut na nika vraiment puissance surtout ya Satan.
venez nyonso tu ekota ye plus total mais tant bakutani kuna na se amonaki etazalaki nzambe habite à ce moment là tango mwana na moto bokotombola ye kuna na Golgotha je vais attirer tous les miens. C'est-à-dire que oyo nyonso nzamba yebaki akoye pa na nzambe. Amen. Aucun élu ne se perdra. Yesu alobete personne ne peut venir à moi si le Père qui m'a envoyé ne l'attire et je le ressusciterai au dernier jour. C'est impossible un élu aboa sala nini apengwa. Même moni makambango eleki ndenge nini yoko lukato nambi manzoto na ngai po na boye na zangi. Non, il y a un bonheur qui vient. Amen. Si tu es dans la parole, le Seigneur connaît. Amen. Habite, je connais toutes tes souffrances. Amen. Amen. Mais ça va ndenge nini kuna na Égypte. Bana wana bazala ki konyokwama. Mais quand Dieu se souvenir de sa promesse, alors na Moïse n'était. J'ai vu la souffrance de mon peuple. Amen. Amen. Et je me suis rappelé maintenant de mes promesses. Amen. Na kena bimisa bango na katikati wa. Mais so bango batikala ika tozo nyokwama mais bazaki bana na elaka. Amen. Pharaon tanga zalaki kotala azomona ba esclave na ye. Mais Moïse a kotala bo azomona ba esclave mais un peuple béni. Amen. Dans laquelle la présence de Dieu était là. Abete maintenant na ko réjouir bino la présence nanga. Donc cette puissance de la résurrection c'est Dieu en vous. Zambe yemoko katikati na bino. Il continue au verset 32. C'est ce Jésus que Dieu a ressuscité, nous en sommes tous témoins. Bibiso nous a dit témoin Jésus Christ wana zambenda sekusiye. Élevé par la droite de Dieu, wana tant ya mati, kumona gete élévation à liboso kuna na Golgotha. Batunde batombola ki e pona ba humilier ye. Mais il y a à ce moment là, ndé azali ko benga ba oya ye. Amen. Amen. À ce moment là, ça se révèle quand le fils de l'homme a tombama kuna na Golgotha entre ciel et terre. Alléluia. Vous saurez que je suis. Bino bokoyebete ngai nazali. Azofungola ba oya ye mayele. Ba yebete yazali nzambe. Amen. Diko mota ina mizima bime biso to respectera batu na bino mais bino bokolo baka Yesu wana za nzambe. C'est là où le problème. Il est Dieu. Amen. Itikali tango yo maintenant biso to sali par na biso nous avons prêché la parole. Bantoma va prêcher, va confirmer. Lui-même doit confirmer qu'il est Dieu. Amen. C'est là le temps que nous attendons. Zamba tato lete nazali zam. Amen. Botei, boyoki, tout ça, mais si ko yo ye asala, à étendre mena ye pour qu'il se fasse des guérisons, des miracles et des prodiges. Parce que ceux qui zamba zakat na nous aura théorité. Amen. Amen. Frère Bruno, mutuana telma kombo ne ozabe albai na banda koyana ba réunion. Ye wana tombo ma batu babeti maboko. Amen. Quelqu'un qui était mort qui est ressuscité. Amen. Ils siko ba fabrication de tozomona sikoyo. Non. La parole de Dieu est mélangée. Et fait ezali lisusuté. Tellement moyo ki o mutona seksi mutezaka ka ba préparer ka ba avantier c'est ba avantier. Amen. Amen. Mususu kazuko problème na moi si na ye. Ye bayoka na passer na tamba ko lubanganga moko azali awa yo tombola musaka. Nzoko bazo filmer. Ba pesi moi enveloppe na ye. Aye pa lekili boso bo moninga ya kinganga. Na boma batebele. Moi sata na TV mutu tabache film wana mobali nenda ka bazondima ona za kinganga. Moi ça le dit mais siko ya tukanga na kwendi matena fa nanganga. O te maza yeka ndenge na zwambo. Tout ça pour entraîner Batou. Mais quand le vrai viendra. Amen. Amen. La Bible dit que ce qui était au temps d'Abraham, et comment ça? Dieu va révéler les secrets des cœurs des gens. Amen. Amen. Et il continue dans le verset 33. Élevé par la droite de Dieu, il a reçu du Père le Saint-Esprit qui avait été promis et il a répandu comme vous le voyez et l'entendez. Amen. Amen. Avec le temps où il y a mati kuna na lola. Batam kilomètre qui est deuxième komate zalaki tango. D'abord komata liboso tango ase kwaki. Fallait attendre que sacrificateur. Nganga Nzambe amebza makila na yake ndikotika ona propitiatoire. Na itumbe. C'est pourquoi mutakokai ko simbete tiasilisa musala nayi. Basi basimba ipo pusana te.
Mais bon, ça va ndeko. Amen. Na seku. Maintenant, je monte vers mon Père et votre Père. Amen. Vers mon Dieu et votre Dieu. En tant que sacrificateur, il ne faut pas makila. Tout le monde a été makila ou ezala qui a pire. Et maintenant, azongi lisusu, wana bakoki komona ye, kosimba ye, Thomas tia maboko na yo ngai yo. Et ntango aye komata, maintenant pona kende kovanda na liboko ya mobali ya nkolo, azwi maintenant molimo nde asopi yango. Amen. Et Bible dit que quand le Saint-Esprit est descendu, les gens voyaient. Comme vous le voyez et entendez. Amen. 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 C'est des messages qui ko salama. Ils allaient ka parole te. Neti siko eza ba blague eza belé. Tout ça ko expérimenter ka ba aventure si ba aventure. Beaucoup de fables ba bazo fabriquer. Libatis na molimo sa. Mais awa ye peto la to alobiete ndenge bozali komona. Ezali histoire te. Comme vous entendez et comme vous voyez. Amen. C'est au verset 33. Élevé par la droite de Dieu, il a reçu du Père le Saint-Esprit qui avait été promis. C'était d'abord une promesse. Amen. Notre bisosiko ezali et la même puissance. Mais Bible dit cette puissance, si Seigneur a manifesté fois 2. C'est-à-dire que Makambo et Kosala Manatango et Kosala encore plus terrible. Comme il a promis, comme vous le voyez. Parce que là, il commence à caminer. Puis Jésus-Christ, on a fait des miracles, des prodiges. Batmazala il commence. Batmazala il yoka ilubanaza. La Bible dit car David n'est point monté au ciel, mais il dit lui-même, le Seigneur a dit à mon Seigneur, assieds-toi à ma droite. Wana David azala iko solo là. Moi je suis prophète, Zamba azui au kanisete akomi nzambe ye moko. Amen. Amen. Abete nkola lobaki te vanda na liboko na ngai ya mobali. Il parlait de Jésus-Christ. Paul azui écrit wana pona ko placer yango na isika na yango. Mi bato bazali ko vivre na David na tango wana bako comprendre te. Mais likambo ezalini. Yango monete na mukanda ya Genèse chapitre 17 na verset 1 à 11. Promesse aux Nzambe ayebisi Abraham et alobete bana no nyonso fo bakata na ngengi. Genèse chapitre 17. À partir du verset 10. C'est ici mon alliance que vous garderez entre moi et vous et ta postérité. Oyo ezali koyoka na tokosala ngai na bino na libota na bino mobima après bino. Tout mal parmi vous sera circoncis. Alléluia. Mwana mobali nyonso tout faut kata mangenga. O ezalaki na ndenga mobeko na ndenga na nzoto. Mais soko tangi na mukanda ya ba Romains chapitre 4 na verset 4. Même na ba Roma chapitre 2 na verset 29. Toujours même Romains chapitre 2 na verset 29 pour atoke nembango. Pour moni bazolinga baluba circoncision ezali circoncision ya mutema. Kokata mangenge. Le baptême du Saint-Esprit, la puissance de Dieu. Romains 2 au verset 29. Mais le juif, c'est celui qui l'est intérieurement. Et la circoncision, c'est celle du cœur selon l'esprit. Et non selon la lettre. Amen. Ou anezalaki koyokana o na ndenge na kala na ndenge mobeko nzamba pesaki. Mais pona na biso babete circoncision na biso sasa ipi. Kukata mangengo wana feza la kati na motema. Notre cœur, yango to monaki te David alobaki te nkolo batela motema nanga ko leka nyonso. Amen. Amen. Diable azoka mutu. Connaissance. Il y a classe, connaissance, il y a pour fabriquer un miracle, connaissance, il y a mais Dieu prend le cœur. Pour ne tenir le bananzambe, ce qui vendit katikati na yo, c'est de l'abondance du cœur que la bouche va parler. Amen. Et par le baptême du Saint-Esprit, la parole va parler et la parole va agir. Christ en vous, l'espérance de la gloire. Amen. Amen. Tout le temps dans Romains, na Romains chapitre 4, côtément en profondeur, comme on était, vous parlez de sur circoncision à mon thème. Sur cette alliance, où Abraham a salaki, mais maintenant, on a katikati maintenant. C'est-à-dire, mitema na biso, il faut jouer sika. Zamba de sika kati na mitema na biso.
nous devons être baptisés du pur Saint-Esprit. Amen. Le baptême du Saint-Esprit. C'est une puissance. Oui. Pas n'importe quelle puissance, mais une puissance de la résurrection. Amen. Amen. Pomoni na mkanda ya Psaume 133, na verset 1 à 3. Amen. Awa wapesi biso ndimbola pe kitoko kolakisa biso ndenge nini symbole oyo ya nguya wana ya liseko ezalaki na tango na kala na bayo bazalaki kosalela Nzambe. Abakomi cantique des degrés de David, loyembo na David. Voici oh qu'il est agréable et qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. Amen. Ezali esengo natinete pe kimia natinete bandeko bakwa kozala ensemble. Amen. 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 Mais kosangana na biso ekoki kozala na ndenge kaka tolingi te o mutualité tosali ba statut na biso tosali boye bosali mwa ordre neti ezala na ba entreprise non convention ezali boye na boye statut structure ya entreprise za boye non rassemblement oyo ezali kati na liloba na Nzambe. Amen. Amen. Tout ça, dans le moment où le Seigneur a aussi marambélé, les gens sont rassemblés maintenant dans le monde. Mais, il faut être connecté sur vos alim pongo. Pourquoi vous avez quatre dans rassemblement? Parce que comme il prie, il y a un acte qui peut permettre d'habiter aux makasso to kopumbwa. Amen. Oui, vous savez, les top bimakati dans zoto aucun. C'est pas facile, hein. Babé, tu vas bien gagner les oies sauvages, c'est-à-dire, bazaka lokola ba canard ba mabata mais bango bavandaka na zamba mais comme ka période moko boy Nzambe soka koti kati na instinct na bango baza batambola na instinct période na bango zobite awa wasikoyo biloko toliaka silia il faut bakende ailleurs okomona bango babimi bango nyonso tu bakoya memawa na nzela bavandi bazozela mona groupe mosusu eye koto yeye misusu bayebo rassemblement. Amen. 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 Bandeki wana. Mabata wana babenga bamba les oies sauvages. Bango bapumbwa. Tango bakokani bango nyonso to aloka pou bakei. Nani a rassemblé bango boy? Ce n'est pas un homme. Amen. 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 C'est Dieu lui-même qui rassemble son peuple. Amen. Babiso ko vi mabata wana okangi bango, otie bango place na cage moko na lesa bango bongo bapumbwa te. C'est-à-dire basi balie tango baye wana za rassemblement baza kozela bakende. Soko zi bango otie bango na kati na cage moko boye vandisi bango eza pona ko boma bango. Soki bazwi yo muto yebi le message de l'heure, la parole est révélée, bake ko tia yo na moi dénomination moko boyo yo kaka eza pona ba boma yo. Amen. C'est-à-dire que yo zali oye bonge te kutana na bampongo mususu ba bakende. Amen. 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 Basi balie maintenant c'est le rassemblement. Amen. Rassemble-moi mon peuple. Amen. Avec qui j'ai fait alliance par les sacrifices. Ils ont les cas maintenant pour le moment, Matthieu 24, 14. Amen. Il dit que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. Zamba Zamon a déjà internet à partir d'écriture. Amen. Alléluia. À mon avis, déjà. Amen. Qui a routine d'internet. Dans l'internet, yo vendi à mozo yo quand t'as zoté à ce qui va. Amen. C'est ça l'écriture qui s'accomplit maintenant. Amen. Mais dans il y a internet, batwaza connecté, batwazo landa. Makambo nyonso pa ni nezali koleka na kati na mokili. Zamba za ko rassembler mabata na ye. Amen. Mais mabata wana bavanda kate ocha ye na kati na ville te. Nous sommes dans la révélation. Amen. Wena ba calcul na yo te awa o ndenge na tanga kinzambe na classe boyna non. Nous avons la révélation. Amen. Babete tika bango ndenge wana na rassemblement na bango. Bazozela air moko so groupe mususu ekoti bakei. Na poto ezali komona tango bakoya boye bakiti na nzela na mituka fo botika botelemi ti bakosilisa rassemblement na bango soki batondi komona baye ebele ale pouf neti signal moko bakei ba changer direction. Amen. Et Bible dit que Dieu nous rassemble. Voici oh qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. Les abongis la tous à la ensemble mais où là où il y a la parole. Beaucoup zalati 10 000 personnes azoté en ndenge na yi. Ezalaka te.
La Bible dit, ils seront tous enseignés de Dieu. Amen. Jean chapitre 6 au verset 45. Bango nyonso bakolakisama na Nzambe. Jean 6, 45. La Bible dit, il est écrit dans les prophètes, ils seront tous enseignés de Dieu. Amen. Ainsi que quiconque a entendu le Père et a reçu son enseignement vient à moi. Amen. Amen. Quiconque a entendu l'enseignement du Père. Enseignement na batui bale bate ya karangote. Non, Nzamba utilizaka na période nyonso mutu moko. Amen. Voilà. Iko za des prophètes bakoza la te na âge moko. Non. Qui na se wana Branham azali boza susu na Paul, boza susu na te. Non, non, non. Soit Paul, soit lui. Alléluia. Il utilise qu'une seule personne. Beaucoup de la terre, oh non, frère Franck, Moukazan à gauche, frère Franck, Moussoazoté à droite. Non, il y a qu'un seul frère Franck. Amen. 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 Bible dit Jean-Baptiste Azaleka et Moko wana, na période wana Dieu utilise seulement Mutumoko. Abete ceux qui n'ont rassemblé bino pour n'être beaucoup kakoyoka liloba na ngai. Rassemblement zate pour koyoka ba fable. Non. Dans Deutéronome chapitre 4, na verset 10. Tokozonga na mo écriture na biso ane pa itozali. Mais tous en dans Deutéronome 4, na verset 10. Pour être rassemblement à la rapport à Nine. Souviens-toi du jour où tu te présentas devant l'Éternel ton Dieu. Zambe nazo zonga sa mwana makanisa. Bete bokanisa mukolo oyo bino moko boyaki. Kuna na mo Horeb. Lorsque l'Éternel me dit assemble auprès de moi le peuple. Nzamba lobaki na ngai ete bongisa libota na ngai. Je vais leur faire entendre mes paroles. Amen. C'est-à-dire, les rassemblements, c'est pour écouter la pire parole. Amen. Amen. Okoyoka n'importe quoi. La parole vient de au prophète. De Omonia a été même David, Azalaki Tamoko, Koloboloko yenda zanzam. Oba beti maboko, batobolinga maboko, batobolinga makolo, na kitina kuna, na vandi pemeni, libela na tata. Mouto zota la oba, mais mouto ya kominzam. Mais c'était Dieu qui parlait à lui. Amen. Et c'était Dieu qui a annoncé livre naye ya sali. Histoire à sali naye. Pe na tangu na yango ekokisana. Amen. Ah balobete. Voici au qu'il est agréable et qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. Wana tozongi na psaume 133. Et c'est mon abisso. Kukuta na nabiso. Il faut seulement tous à la sûr que là où nous sommes il y a la parole. Amen. Non, nous avons reçu un message prophétique. La révélation de Paul Abete, c'est ça le sentier de la vie. Amen. Zamba fungole biso sentier na ye. Dès moko alobi mais yo zolo babo yo donc yo vraie religion izaka ko ya yo. Mais il faut croire cela. Voilà. Mais de moi si na lubaka na monde ko na moi si muso lekinga na kitoko. Non. Mais moi si je suis mon akaza kitoko. C'est ça. D'abord ce qu'on le bête si Dieu va prendre quelqu'un sur cette terre, c'est moi. Amen. Il faut être sûr. Soyez certains de Dieu que nous avons reçu la pire parole. Et les rassemblements tous allés ça là pour le moment Dieu nous parle. Amen. Il a ouvert une table et pas ni azali ko lesa biso. Amen. Et comme il tango na nzala. Denga mosa lobaki y aura un temps de famine. Mais Nzambe habite na ko préparer les bino esika pona kolia. Mais bozali kolia pona mission moko. Soki les derniers o Nzambe yebaki kuna na Golgotha nde abaki de tango ko tombolanga je vais attirer ba o nanga. Soki ya suka wana koti c'est fini. Et comme il attendait na tango na Noël ko atotanga ki bato ekangani. Et maintenant c'est le départ. Mais avant to kende, Bible bete boko ningisa mukili. Amen. Amen. Le Saint-Esprit, tu dois être ébranlé. C'est-à-dire que vous avez sous yoté. Dieu prend possession de toi. Amen. Makambo ngusala mananzoto na yo, ce n'est plus toi. Au comme maintenant quelqu'un qui appartient au Seigneur. Ah bah lui maintenant, c'est comme l'huile précieuse qui répandait sur la tête descend sur la barbe d'Aaron. Et c'est le coup là, l'huile.
omoni te banganga nzambe ya kala bazali kopesa ila bango l'huile d'onction. Nzambe alobaki na Moïse sala l'huile, mais huile wana ezali ete oyo mpona kopakolela ba oyo ya ngai. Sozi Exode par exemple chapitre 40 na verset 15. Exode 40 au verset 15. La Bible dit, et tu les joindras comme tu auras oint leur père, pour qu'ils soient à mon service dans les sacerdoces. Tobandi, d'abord dans verset 12. Tu feras avancer Aaron et ses fils. Yo, oguzwa Aaron, pas inganga nzambe, ya wayambo. Amen. De babete, ezalaka na moko azalaki liboso. Et c'était Aaron, nganga nzambe waya. De bandeko na biso wa catholique baloba. Sango Mukonzi, ce Sango Wayam. Et ses fils, vers l'entrée de la tente d'assignation. Vous voyez, dans la tente d'assignation, et tu les laveras avec les dos. Tu revêtiras Aaron de vêtements sacrés, tu oindras, et tu les sacrifieras pour qu'ils soient à mon service dans les sacerdoces. Yo kokota kabo ete ubando sela nzambe fo nzamba pesa epakolami amen ezate ba epakolami oyo tozoyoka sikoyo azana epakolami te. Ça c'est l'onction pure o Paul azako lobeti na ngina yeba ina puissance ya lisekwa na ye. Amen. Abi suki kaka wana te même bana na ye bazaki banganga nzambe pona kosala service ya nzambe kokota na musala na nzambe ifo nzambe apakola yo. Amen. Apeso nguya. O tozoloba parce que ezali loba toza kopesa biso pe tozi topesi mais o la deuxième étape, ça sera Dieu qui doit faire en nous. Amen. Christ en vous, l'espérance de la gloire. Ndenge de quoi na musulman c'est vrai. Bino bozoloba Yesu Christ azanda biso nde tozoloba. Mais biso pe tolobi il faut que Yemina Lobana Baokenga na Zanzambe. Il doit confirmer qu'il est Dieu. Et Pierre Atato la Gangotabi, oyo wana bobomaki wana yenda seku. Amen. Yenda zaliko sala makambo. C'est-à-dire, il doit être au milieu de nous. Sa présence, et qu'on sa biso esengo. Et la Bible continue. C'est comme l'huile précieuse qui répandit sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron, qui descend sur les bords de ses vêtements. C'est-à-dire, mafuta wana. Et bandi na mutu. Amen. Et qui te tina se. Tango. Ye. Aaron bazako tchaye mafuta. Ezako bima. Ti bazomona. Même na bilamba. Okomi maintenant. Ou ba venir ba baptiser yo. Baptême ezali il faut pola. Ba kotisho na mai. Obimi. Opoli. Baptême du Saint-Esprit wana. La puissance de la résurrection. Tu dois être immergé. Amen. Mobima na yo, vous allez maintenant noyer par la puissance d'en haut. Pour être nzambe, asalo nganga nzambe. Baron ezalaki facilité. Azan nganga nzambe, faut lui wane tonana. Yabo bengo c'était des sacrificateurs. Banganga nzambe yena banana. Faut balatisa bango vraiment, ba sopela bango lui wane. Et bani na mutu, bako mona ngoti na badu, bako mona nenma ndege kiezo kitana bilamba, titanga bani na musala na ye, wane zalaki soye mutu te. Amen. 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 Akomi mutu na nzambe. Amen. Diba lobaka mutu na nzambe. Et mutu na nzambe bazolo bate, c'était l'homme avec Dieu en lui. Omoni na Golgotha na Apocalypse chapitre 5 na verset 10. Abalobete Yesu Christ pe asali biso pe banganga nzambe. Amen. Nous sommes aussi des sacrificateurs. Apocalypse chapitre 5 na verset 10. Qui a fait d'eux un royaume. Tozali oyezali libota ya bakonzi. Alléluia. Et des sacrificateurs pour notre Dieu. Pe banganga nzambe pona nzambe na bango. Banganga nzambe soki na Ancien Testament pakola ki mafuta. Yo kancho osala musala nganga nzambe kabo. Te. Même ça rabino pour le moment nous sommes tous des frères. Amen. Mais quand l'onction viendra, maintenant musala komona. Il n'y aura plus mutumoka zali spectateur ezate. Bible dit qu'il y avait des dons. Tout le monde avait un don dans l'église. Amen. Amen. Tant que vous souciez ezali, ok pas frère voilà par exemple na don ya guérison. Ah frère la bonne deli pona yobi.
Tango za likambo bozangi mbongo yepa ya frère yaza na mbongo belé il a donné de libéralité il donne. La Bible dit tout était dans l'église. Amen. Toutes les afflictions parties. Parce qu'il Nzamba tcheki makabonaï. Il y avait cette clé là, la clé de David, qui pouvait tout ouvrir. Il fallait attendre que nganga Nzambe basopa bango balatisa bango nini mafuta. Et sopana. Et les gens verront maintenant. Ba ko mona Aaron soka koti kuna yaki blague te. Ba pakole mafuta. Mafuta mwezo tanga, tina makolo, tina babara. Asa la présence nanza. Amen. Amen. Puis bah j'ai des fois bah tu cloche boyo kaka soka zobi kaka bayang ba. Ba Nzambe na biso ba sakana kanet. Tala zobi boyo kaka bayang azana na vie. Ba de ceux qui ont fait sacrificateur koti kuno ko bimate. C'est la mort. Amen. La présence nanza. Amen. De yemo ko fa pakola yo l'huile wana. Yango Paul alobete la ningi na yeba ye. Nanzela ya puissance ya résurrection na ye. C'est une huile d'onction. On Nzamba za ko latisa bana na ye. Pone te to koma banganga Nzambe complet. Mais pour le moment, tu as vu que tu es une foi vivante. Une foi vivante. C'est-à-dire, biso tu as le wala to mona le wala Nzamba za ko mona. Tu zo mona lobité. Tango Martha lobi na ye habité tala. C'est vrai tu ebita ko sekwa na lisekwa ekoya. Yesu a dit non. Ngai mo na za lisekwa. Amen. Je suis la résurrection. Notre Dieu c'est le présent. Amen. Et foi autre zana on ba benyango la foi vivante. Ezali ko ndimete déjà yo zana kati no mulimo wana ezali. Amen. Puissance wana ezali. Yango Nzamba pesi biso moni foi na ba fabriquer kango te. La Bible dit la foi vient de ce qu'on entend. Amen. Et ce qu'on entend doit venir de la parole de Dieu. Ce qui est au Kaloba Nzambe te. Moko zo ko ndima wana ndengeni. Et pour na yoza la kondima, ozwa kondima wana faut la sir, malobo yoza liko yoka et wuti na liloba na Nzambe. Mais Nzamba va utiliser des personnes. Amen. Papi, il y avait Aaron qui était là. Amen. Amen. Et puis bananaye. Et puis ce peut être que manganga Nzambe, ce peut être na Hébreux chapitre 10 à partir à 5, au kititi na sekuna. Hébreux 10 5. Babete nous aussi, le quoi Jésus Christ en entrant dans le monde. Tango akotaki na mokeli, Dieu lui a fait un corps. Nzamba sali nzoto. Pour nete akwa ko sala volonté na Nzambe. Amen. C'est-à-dire ezana tango na yango mukomso tote yaka yango wa Nzambe à son temps. Abaki te tango na tsoke ko kiboko zala na disposition nanga. Amen. Yango moni te Paul azako lobete moi Paul prisonnier de Christ. Et nous serons prêts pour le départ. Ça ne sera plus un homme. Amen. Amen. Quand cette puissance va se manifester, et vous allez yote, même nous autres na yo, vous allez na contrôle nangote. Amen. So balobi na yo zwa kende boye oko kende. C'est Dieu qui va travailler en vous. Amen. Tokiti qui descend sur les bords de ses vêtements, tozongi na Psaume 133, c'est comme la rosée de l'Hermon. Alléluia. Amen. Babete eza lokola rosée ya Hermon. C'est-à-dire bato ba komi na Israël déjà. Eza na ngomba moko mulai eleki ba ngomba nyonso. Yiba benga ngomba Hermon. Siko yende mutu na ye ezipa makana katikati na ba nuage. Amen. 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 Soki ya zwi rosée wana. Rosée za omoni mai yoyo ebimaneti na tongo bato bavandi na bamboka komona na bakasa mai zobima. Ba rosée mai moko kitoko pembe. Yende azwaka yango sima asopi. Amen. Amen. Balobete euti na mont Hermon ekiti na montagne de Sion. Babite zinga peza na montagne ya Horeb ezawana bango pe bazwi basopi yango timboka mobima. Tout pays d'Israël ezaka arrosé. Yango mikola lobaki te na opesa bino mboka oyo il y aura de la rosée. Amen. Amen. Mai pire ezaka utana lo. Et bisope c'est la même chose. Faut to bon de la. Si un autre oyoki ke frère moko Nzamba pambole na kati na puissance wana. Yebete biso nyoso to ko pambola. Amen. Amen. Montagne wana tamwezi ezokita na ba montagne mosusu. Voilà. Ozomona tango tozozwa lilobana, lilobezo yana ni mutu moko. La parole vient au prophète. Prophète va pesi ba oyaye. Okuna pesi pe boy na boy. Amen. Amen. Tu dois être sur cette lignée là.
C'est ça les sentiers éclairés, les sentiers de la vie. Amen. Amen. La parole doit être rétablie. Et outi na ngomba munene, même si ko zomo na rassemblement tozana ngwe na moko ndaza kupesa. Amen. O nzamba vina yeke zwa boy. Soki komi ke même na 2-3 personnes babimi. O nzamba tininga kuna. O nzamba sache que c'est faux. Oui. Na monde nzamba utilizaka mutu moko. Amen. Soki mutu wana zali yo bimi muso ngai donc comme il faut. Amen. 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 Mais nzamba ko confirmer mutu wana ete nazali katikati na ye. Ya ndeka beti kati na bino mutu moko aseko ya zali. Amen. Et mutu ngo pa tomboli musa. Et babete pona biso nyonso tout, nous devrons expérimenter la même puissance. Oui. Amen. Amen. La Bible dit la promesse est pour vous. Acte chapitre 2 verset 39. Oyo elaka ezali pona bino. Pe pona ngai, pona biso. Tuna bibino kanga no wana kama ona c'est clair. La promesse est pour nous. Amen. Amen. Moi aussi je suis dans cette promesse là. Amen. Acte chapitre 2 verset 39. Car la promesse est pour vous, pour vos enfants et pour tous ceux qui sont loin, en aussi grand nombre que le Seigneur notre Dieu les appellera. Amen. Kubenga mutu ezali na makasi na mutu te. Nzambe nde akubenga ba oyo ya ye. Amen. Amen. Ku forcer mutu te. Mwana ulakisa iluba na Nzambe. Soki azawo ya Nzambe akoyana iluba na Nzambe. Mais to mwana yo kangi mwana ba kraka uzutindika ya tia yako yoka iluba na Nzambe. Babite c'est le Seigneur qui les appellera. Amen. N'en faites pas un problème. Amen. La femme refuse, n'en faites pas un problème. Amen. Yo yebi akiti akri. Amen. Sarah, awanga na d'abord ngana komi mpaka boye na mutu azako pesa ba promesse alukuta. Il arrive. Mais nasuka na mukana yebele lobi na Hébreu 11 kuna bise Sarah a crié à la fidélité de celui qui avait donné la promesse. Oyo ya Nzambe azali ya Nzambe. Toutes les afflictions, Bible lobi na biso te to supporter. Batu musu bakoya ebele tango molimo ekomonisa. Les gens viendront. C'est une puissance. Tout continuer kaka kozala na la rassemblement. Lokola les oies sauvages. Bazali ko kitaka groupe musu sekoya ekiti. Groupe musu sekoya ekiti. Babite c'est le Seigneur qui appelle. Amen. Il faut sentir que non, ça c'est la parole de Dieu. Et c'est Dieu seul qui va rassembler son peuple. Et azo sala yango déjà. Na monde mombezo sala. Et ndenge biso pe tozali toya wa tozoya pona tozo kuka koyoka puis to bondel. Babete pour les afflictions. Bakambo yo nyonso to ezali ko ya biso ya pasi ya boy na boy. La consolation c'est la parole de Dieu. Amen. Consolez-vous par ces paroles. Oh frère, il y a personne qui a pu me supporter. Il y a un problème. Il y a aussi pas problème. Amen. Et puis, il y a un ça, ils ont un makambo belé. Vous savez pas penser demander ce que ça vous lenga. Mais bateau moniteur comme directeur a passé na ba étape au bino moniteur. Ba suspenda ye asa tant yo zolela autant ngo lettre mutabandika musala sikoyo. Menga na bandika musala sikoyo ba pesa nga demande na ko suka wapi. Ya zo sika. Amen. Amen. Pour net be tapo ya passé. Tant yo ko mone de mutam susu bon baba. Ko c'est là qui makam tabo ina ba azota la kaka. Mais une demande c'était répondez seulement. Nous mona muta salengo tout un problème azolenga. Il faut qu'on dise la persévérance. Mais Eli a katina bino ezali. Amen. Amen. Mais ce n'est plus loin. Babete tant au moni ba ndeki wana nyonso tout bandi kozala rassembler. Sache-les qu'ils veulent partir. Amen. Amen. Ils sont déjà appelés. Le sixième sens, les réunis. Et puis, nous la même parole. C'est l'unité.
bwebete eze eloko moko eza te po bavanda wana mituka bato evanda te lobi etelemi ezozela bango base rassemblaka. Non, quand le dernier groupe viendra, allez, bapumbwe. Mais yo kozwa te ozwa filo bwakela yo kanga moko nakende kolesa ye okoboma ye. Parce que bango bazana bango ba sauvage. Amen. Ils vivent de la révélation. Amen. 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 Pour tout problème, Bible dit consolez-vous par ces paroles. 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 18. Vous voyez kotanga yango? Amen. 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 18. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Oyo ezalaka liloba pona consolation. Amen. Amen. Elikia na bino espérance na biso. Kutala ba problème wana te. Bosana yango. Ah kuna basali ngabo, kuna basali boyo tala nzambe nanga ma promis. Amen. Nguya na lisoko ifo emoni sama. Jacob amona ki passe. D'affliction ezali nde to mona ka on ebande. Papa Césali, Zambé a coupé sa patience pour ne pas supporter la souffrance. Puis éviter la souffrance au Job à ce moment-là. Et là, on y a comme la guette. Afinga mia, basali eboué, bana bakif bakufi, babilo que sali, camarade babichola nzambe wana okufa. Mais quand Dieu lui a parlé, amen. Amen. Abisete nazali na yo. Ah, à ce solité, mon rédempteur est vivant. Amen. Attends, na kufi lelo yo ngai na komona ye. Amen. La Bible dit dans 2 Corinthiens chapitre 1 verset 20, toutes les promesses sont oui et amen en Jésus-Christ. Amen. Tout ce qu'on a foi mon côté, il y a lobi non. Zana kondima wana sasa hivi. Ngalo wana yoki, cette puissance est à moi. Amen. C'est ça la foi vivante. Pour nous on appelle la puissance vivante. Ndima de Josana katina makambwa. Mais tokobondela on a ba affliction pèse katikati na biso. Amen. Amen. Ya le bete, abisi Martha le bete. Je suis la résurrection et la vie. Cause la lobité. Zamba zali nzambe a lobité. Tout nzambe a passé te. Ah nzambe wana traverser ki ba mai, asala ki mais Bible peut le bete biso afungole le biso de loba. Amen. C'est un sujet de joie. Tangu la nyo kuna na Apocalypse chapitre 5 na verset 10 asimba ki buku pona kofungola bilembo biba tutu baganga ki tubabete il est digne. Amen. Amen. De prendre des livres et d'abriser les sceaux. Bongo biso batoza ko ba makambo. Nous sommes aussi dignes, non? Amen. C'est aussi un sujet de joie. Amen. Pour glorifier le Seigneur. Amen. Il n'est pas le Dieu d'hier, il n'est pas le Dieu de demain, amen, il est le Dieu d'aujourd'hui. Croyez que tout est en vous. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Et la bénédiction de Dieu Tout-Puissant. Amen.